sauver le Congo. Et toi? Je suis prêt pour sauver le Congo. Et toi? Je suis prêt pour sauver le Congo. Et toi? Pour l'amour du Congo, pas de regret. Alors, mokili comprendaka biso te. Amen. Robo konja nzambe ekoya ngongani. Wana bazoluka bayeba date koya po bayiba basala mabe soki bayebi ke ekoya lobi lelo batubela ndenge bokenda na basango. Amen. Kola pambola bino. Pe esprit abomba bino. Toza na Romain ndenge nzambe apesi biso ngolu na makoki ya kopanza écriture. Nayebisaka bino ke mateya na biso ezalaka en même temps prière. Amen. C'est pourquoi faut bosezisaka opportunité ntango nazoteya. Esika oyo koyoka ya koloba amen na mateya loba amen. Po mateya na biso ezalaka culte, ezala réunion spirituelle, ezalaka na befe na yango. Donc bino boyeba ikala prière ezaki après mateya. Allez awa tokoti na prière, ya ba démon, ya ba intercession, ya ba requête. Na lelo boyeba ngo ke mateya pamba soki oyoki yango ezali nini prière. Bato oyo Yesu abikisa babika po a priya to po bayoka. Po bayoka bayoki nini sango na ye ezali kokende na matoi. Bakotuna azawana batomboli ya bango mobeli baye bayokaki. Yesu a prié na mpona bango. Tango koya kotala ka boyi bazobunda bakoma esika azali ka kuna lobi kondima na yo esali nini ebikisi. Donc mateya ezali prière parce que moment wana bozo partager nzambe. Nde oyoki grâce alobaki soki mibale misato basangana na kombo na ye azawana. Or bato bakosangana na kombo na ye na likambo nini? Kombo na yango nani? Nani akoyeba? Soki mibale misato basangana na kombo na ngai nazawana kombo na yango nani? Bozala calme. Bas la terre. Ma Florence. Bolanda kanga calme. Toza na école ba sauver. Ma Florence. Réponse eza mosikate. Ezaka Yesu. Minazoli mbope sa réponse ndenge ezali. Soki mibale to misatu basangani na kombo na ngai. Ngai nazali kati na bango. Kombo na ngai yango wana nani? Esprit tout cette puissant mais bon comment? Pour na tango ya Moïse bakoloba esprit tout cette puissante na tango ya grâce bakoloba père mena nazotuna mibale to misatu basangana kombo ya nani? Ah non bozo kende bis ya nani soki tokutani wana se wana pesa bino réponse wana mimi bino na miliki na mimi bino to buka mikwa bobugi te ezalaka pe boyoka ki Yesu azoloba moto moko yeba yekola yo babikisa moto bakoki te Yesu abikisi asima lobi tingo ngani na kozalaka na bino. Ma Florence nde to sangani awa soki bato bayeko kota awa bakoyeba nde nini ke to sangani na kombo ya Yesu. Raison nini bakoyebela ke bato basangani pona prière. Amen. C'est-à-dire soki mibale to misato basana kombo nanga kombo wana la parole. Parole ata bato basangani na intercession
Kuno kokuta nini intercession Bible lobby. Bongote? Ata basanga na adoration na louange. Banzembo bakoyemba kuna. Ekozalaka banzembo biloko batire na nini na parole. Amen. Amen. Donc kombo wana parole. C'est pourquoi si pas 1 Chronique 20, 20, 2 Chronique 20, 20, je crois qu'il y a 1 Chronique 20, 20, et lobby, confiez-vous à la parole de Dieu pour que vous soyez affermis et au prophète de Dieu pour votre réussite. Hein? Wananan, loi. Grâce à Yego Lobanin, quand même verset wana, Yesu pas utilisé yango. Mais est-ce que tant où Yesu a utilisé yango ba maman ba papa bandeko? Est-ce que boyo ki Yesu a lo ba ke de chronique lo ba ke boy? Mais est-ce que Yesu tant wa ba no ta na rolo chronique pour atanga que prophète mo ba sakola ki boy? Po bo mona ke zala ki même esprit wana ilo ba ki makambo wana aye na Jean 14 azul ba boy. Que votre cœur ne se trouble point. Croyez en Dieu, croyez en moi. Dans la loi de Moïse, Dieu wana égale parole. Moi wana égale prophète. Membolan. Maintenant, pour na bateau, oyo batangi grâce. Ma Florent Bible le dit, croyez en Dieu, croyez en moi. Yesu alinga tal sa bateau nini. Bo considérer Nzambe sur le plan spirituel, puis bo considérer Nzambe sur le plan physique. Donc, ce qui mama Florence, ozali monganga, okopesanga komelanga kisi ya komela, pona sala ni na bik, c'est-à-dire Nzambe oyakeli yo monganga, azo lokomo na ye, yo pe mongango ozali ko traiter, but il faut te considérer yo. Nde bamboka o bazon nyokola bino lelo bo benga mindele, ba comprenant que monde spirituel sans physique moyen à régner exaté. Donc corps physique est ça très capital. Non, peut sabino un exemple. Nganga kisi. Mutu azana bakisi. Bola nangai. Mutu azana bakisi na ye. Hein? Ba crocodile na banguma. Nga akufi. Est-ce que ba crocodile wana? E kozala wana etikala kosala bakisi? De. Pona nini bandoki? Ba pesa kalisoso. Koko unabino mwa zane kendoki apesi liso mwana na bino pona nini po koko wana kokufa kindoki ekufa te e continue bolani ngai so c'est pourquoi kisi azalaka makasi tangu nzoto eza wana yango na kenele bino na mokuse ke oliebo lukaka ke o satana kanga mboka oyo satana zo nyokola ba congolais te. On a un message à grâce. Na vengeance, Satana. Oya zoni ko la ba congolais azana kombo na ye comme mutu. Vous comprenez? Satana moko azalaki une époque ya ba belge. On nyoko la Congo. C'est ça boyebi bangote. Barua Baudouin na ba Diego Kao. Bazalai banani? Ba Satana. Na ba bayan. Na bayan sen, ce qui bayan sen. Bangote ba Satana banyoko libiso sikoyo tangu Farao akangi Israël na boum Farao pona Israël azobima nani Satana te siko tangu Goliath azwa konyoko la bana na Nzambe siko Goliath azobima nani mena tangu David mwana na Nzambe aye amoni ke ya Satana yeyo bomona ki David alobe bonto tika kaka bitumbu eza ya molimo esuka na molimo abeti Satana na kombo yago nde religion a bloqué ba congolais ayesu ba congolais que ceux qui vont souffrir bino bo attaquer Satan ya molimo or Satana mutu ba yebi yete or Satana ya mutu azali donc ceux qui besoin attaquer Satana ya molimo ya mutu besoin attaquer yete Satana ko renier nde cause bomona na l'église de réveil to bengana Satana lelo lobi to ye lisusu to bengani ye lobi kuna to ye lisusu to bengani ye mais soki assassin moko azali na ville ya Kinshasa osala rage ko boma bato bokangi ye
babomi to batie na boloko. Est-ce que mikolo na sasa koboma? C'est pourquoi ceux qui te suivent bokonzi bokomona tango musée à côté. Parce qu'avant Mobutu tant que Mobutu a kende tango pouvoir esili insécurité kotaki. Et comme que ceux qui ont saki boye soda kolobeza biloko mabe bakoboto la yo pour insécurité salini. Écoute, tango musée azokota. Nani na miso na ye amona ke esika o musée abomi moyibi na arme. Nani ndenge tozao. Mais sango ezotambola nini? Ke musée soki akangi moyibi azosala nini? Akata maboko, akata makolo. Zando libongo ekomi okena pakia mbongo na to bimisi boy. Mutako simba azati. Alors, tango musée akei basata na baye. Insécurité esali nini? Koboma esali nini? Baye bakandenge nini ke mokonjo azali satan. Armée oyo ba généraux bazali ba satan, ba gouverneur ba satan. Tango bisala ya satan eza ko salema n'espace ya mabele oyo net ko boma biloko ya Kayen. Bozo mona ngo na tango oyo. Ko yiba biloko ya nani? Bozo mona ngo wapi na tango oyo. Sikoyo. Comment na vila Kinshasa bokoki ko douter ko loba ke gouverneur c'est un diable. Comment na vila Kinshasa bokoki ko douter ko loba ke Kanyama c'est qui? C'est un diable. Est-ce que c'est un jour? Nzambe pe soki baye bakaye boye. Tato makambo azobimisa eza yete zanza nzambe. Baye bakindenge ni ka bela zanza nzambe, Kayen azali na Satan. Alors boye balelo ke nzambe azali kati na biso. Biso nde tozo représenter ye. Boyoki? C'est pourquoi naza ko yebisa bino bandeko bolanda ngai. Bukto kola pe sika bandoki bazali. Tolia pe na bano bazana gendoki. Mais bapesa biso te. Oyibi tina bapesa yo te gendoki. Pona ni? Po ozalaki ne lembo ya esprit ya nani? Ya Nzambe. Ni tu bana mususu tu bapona mialifelo. Bazwaki yango te? Bazwaki. Amen. Bazwaki. Donc au côté la gouvernement boyotali otali lobby openza porte-parole à Satan. Otali lobby penza porte-parole à Satan parce que en lui mensonge sur mensonge. C'est comme ça baye baraka et mboka o Nzambe azali. C'est pourquoi tango tokozwa bokonzi ya Congo tout puissant. Alors bokomona ke okoza lolongwe ndako na bino na minuit. Ozokende kingasani. Mutu akosimba yo azali. Pour nani ville etondi na lumière d'abord. Lumière na ville. Échanger position ya ville. Elongoli solo ba poubelle. Jeep ya police ezoleka na seconde nyons. Ezokota na ba coin nyons. Ba coin nyons nzele comme praticable. Ma flore. Okobi malibanda tana 1h du matin. Okolongwa matanga tana 2h du matin. Ozongi wapi? Ndako. Milelo tokoma mboka ya yo kanga bendango benda kiti leka boy sela kiti boy lelo tokoma ndako ya yo lopango ya yo me ozali kobanga po obima na air nini na butu na porte ya ndako na yo na porte ya ndako na yo ozali kobanga po obima. Alors bandeko ndiye bakende totamu na mokili wa ma Florence tozana nyongwa moto te insécurité ezala te biso tokotambola tozana nyongo ya moto te oyo azana nyongo na ye aluka ye tozana nyongo ya moto te tosale pe contrat na moto te ke tolia nanu moto na nga sima okopesa ya yo alors insécurité tiye kobanda tiye kosila na nzoto na yo ezali ne fete. Amen. Est-ce que yoki ngai? Amen. Ndeko ya bonne volonté akotangela biso 13 mama ya Romains 12 boyoka esiko oyo banda na 13 okozwa micro po otanga eyokana
Ou bien pour ça qu'il faut. Pour ça qu'il t'a. Pour ça qu'il t'a autant là pour. On remet 12, 13. On remet 12, 13 maman. Tanga kama kasi bayo pa. Romains 12, tozali na verset 13, tout kita. Toza na grâce. Roméo bozomona Roméo bakomi Rome. Bandoki ya liboso na mokili Rome. Ye moto abomi Yesu Kristo na bayekoli na ye. Mais lelo tofongolaka Romain. Faut ba changer écriture titre moko bacha. Faut bacha basassin lettre na basassin oyo babomaki Paul na mboko. Mais ba komi Romain boye po Paul a komi lettre azotindela yango bana na Nzambe. Bongo te mama. Amen. Tolingo lo bango. Bon, pour atindela bana na Nzambe. Mais sinon place au pena faut ba koma lettre na bana na Nzambe na mboka ya Romain, mboka ya banani na basasa. Faut bato ba yeba ke Rome eza mboka na Yesu Kristo te. Rome ezali mboka ya nani? Ya basasa. Bandeko na biso bazokende kosambela na mangomba wana bazosambela pona bakolaki bongo amesanaki alors amoni ke soki natiki maison mère moyen te ba déranger kona te moyen te. Mais je vous dis que baza na kati ya moto na kati ya moto na kati ya moto ya gwa boyebi gwa ba puissance ya kisi l'occultisme, il y a le sang. Tangi la biso. Tangi na kombo na Yesu. Amen. Pourvoyez aux besoins des saints. Pourvoyez aux besoins des saints. Boyoki na lingale kolobani. Pourvoyez aux besoins des saints. Mangala bazate. Loba mama. Kokisa bosenga ya basantu. Kokisa. Bopesa. Avec obligation. Verbe pouvoir. Tonyo komaka na français na kolukaka ba verbe pouvoir. Ndire to za esclave na bango. Sur le côté classe, il faut y baka, je mange, je bois, je danse, je sors, imparfait, j'étais, j'ai. On dirait qu'on se sacrifier un jour, il y a pas eu kolaka Nazara qui n'est pas terre. Zala l'aise, zala calme. Oyoki? Amen. Ce qui est allé mongala, yeba ke Nzambe azali mongala. Amen. Ce qui est allé moyanzi, yeba ke Nzambe azali moyanzi. Oyoki ngai? Amen. Pourvoyer aux besoins de qui? Des saints. Exercer l'hospitalité. Bosunga basam ndenge tozosala mosala ya makasi. Bato nyonso bazolanda biso baza na obligation ya kosunga mosala biso tozosala. Tokolela micro te, tokolela nini caméra te. Non. Tokolela micro te na caméra. Tolela o moyen de transport. Tolela o esika yako tangisaka bato makambo. Non. Donc biso ndenge tozaboy ezalika moto alandi azana musol asombi lopam. Allez papa, formation comme ça. Et les cagabons. Au vandi boye moto asali yo surprise. Assez atindi ba caméra na bande konaye boke ndikoza na agence. Po azo yeba ke lito yo eza lito yo bato bakoma ka bato. Mboke koma ka bato na sena moyi. Amen. Amen. Boko botikali na ko yoka te na ba kombo ya vision na biso, kombo moko qui concerne kake kolonga na botama. Qui concerne les botananga. Exact. On a ndenge parti ya Lumumba ezalaki. MLC. Parti à Lumumba. Mouvement ya libération ya ba Congolais. MLC. Parti oyo esangisaki
mboka mobika yango le reza abako alliance ya ba Congo eza nini lisusu alliance ya ba Congo mais lelo bozoka nous parlons ya Congo tout puissant donc Équateur tout puissant Katanga tout puissant bola nangai ne dérange pas ba Congo moko tout puissant donc nyonso Katanga tout puissant c'est sa vision ya ba sauveur message ainsi dit l'esprit mais ce qui ok oyoki o babenga ngoni Sebeko communauté baptiste du Congo ouest et bongo Congo nord donc nord te Sebeko ezala bongo boye bakate communauté baptiste du Congo ouest ezala na Sebezo communauté baptiste du Zaïre ouest et bongo nord bote pana au CPK ce qui est balobi ba obla boyebi bino nyonso ke bato batondi kuna babungu so yoki balobi ba nini congrégation nini oyo ya kisanto awa ba Jésus omona kuna na kati mingi ba Congo bandoni ce qui yoki kuna balobi o ba père du premier degré ok kuna okokuta bato ya boy tribalisme ekoti ma Jean nanda kwanza bon iyebisa ngai iyo oza pa pasteur oza moluba oza pasteur ya bato nyonso sikoyo ozi sentir na yo ofulusi yango kaka na bandeko na yo baluba bato mosusu na mosika kaka bakosala nini bakokima mama Suzanne ye témoin toyeba na ye ndenge nini nazobetela bino lisolo eza batémoignage bazalaki na problème baye po bakende kosambela na église oyo boyebi église wana ntango bakei kuna ceinture wana ya babikolo wana bayambaki bino mais soki ekolo na bango eye babete trum bakoti bango bakende boye rien baya lobi rien moto aza na problème après ndi bakuta na ndeko moko alobi non okende na me pas frère Patrice ntango baye pa frère Patrice bakuta na papa Patrice bakomi na porte bayambi bango nini tolingi tokuta na papa Patrice ndeko mwasi moko alobi bokende na frère wana bazobenga nani papa Charles bosola na ye mpona problème na bino bamama baye nayambi bango mpona problème bazalaki nango bazali na baproblème sérieux kutana na bango nayoki bango nakateli bango losambo bamoni loboko ya nani ya Nzambe mama oyo akoma mama na ngai le jour oyo église ezwi ngai ndako le jour ya mariage osali mariage église ezwi ngai ndako esengelaki evanda na mwasi babotoli moto azoyamba ngai na mwasi na bakoli ya église eza nani mama oyo mama Suzanne bozolanda ngai amen mama Suzanne azali mokongo na ba Congo papa sali na nzoto ayaki na nzela ya nini ya bandundu botala ba plan de Dieu alléluia amen ba plan de qui de Dieu bino soki bozana kosakana tozana kotonga ndako moko ya monene ya kitoko très durable
oyo il faut kombo na yo ezala na kati descendant na yo il faut bapambola makasima. Amen. Si tango natangaka bakombo na bino awa mama Blandine, mama Florence, mama Tete bokanisi eyokanaka te etikalaka pe mokolo mosusu koyoka pe ndeko moko ya motema malamu alobi nalingi nasunga mama Florence. Amen. Ndeko na ngai mama Florence oyo namona te un jour nakomona bango. Alléluia. Amen. On ne se moque pas de Dieu. On ne se moque pas de qui? De Dieu. L'esprit nous a choisi pour toter les messages. Ndakwa molimo ya mboka Congo, ya Afrique, pe ya monde. Oyoki ngai? Amen. Esprit ya poni biso. Soki olandi biyenge mokili oyo, oboyi kotonga ndako oyo etali yo. Eza ndako moko capital. Ndako moko très capital. Bokomona mokolo monde entier kokoma na posa emona yo. Bato yango bazalaka na papa Cham bamona yo. C'est pourquoi zala mayele na mateya topesa oyo. Amen. Ezana moto musa ko bengo li bondela ponanga azana besoin ka yebe esko ko bondela ne papa Cham la bondela. Ou bien ko memela ye grâce. Ou bien ko memela ye loi. Mais soit yoki yo ka esprit tout cette puissant. Zala na mwana mobali oyo. Zala na libota na ye. Zala na mboka na ye. Esprit na armée ya moto na Nzambe. Bundela mwana mobali oyo. Bundela bana na ye. Bundela ndako na ye. Amen. Amen. Baza lokola tata Na bango. Bino bozali bana basi te boza mibali. Pour na temps de vengeance moi si azate. Moi si akoti na kati ya formule ya mobali. Yango boyoka ka conjugaison na biso ezali tout puissant. Oh in Afrique tout puissant et soki wana Maman Florence tout puissant. Soki mutu ya français mama eza tout puissante c'est mwana moke. Yo kanti olekinga na langue telema kuna toza na langue ya molimo. Ezali bato molimo bato bayaka ko changer langage ya mokili. Elobeli ya mokili. Bozoka na tango ya loi. Bazo compter mibali. Basi te. Basi baza mélanger na kati na inclus dans l'homme. Nyonso nzamba bando talisa ke mwasi na mobali égal moto moko. Donc mobali akosala mwasi akosala pe mosala o mobali akosala. Amen. Boyoki ngai? Amen. Mais oui. Bolati ba pantalon awa, ba pasteur ba gangi, ba musicien ba yembi, confusion à l'église. Est-ce que pantalon est katani? Pantalon est longwe. Na l'église ya bato boya pantalon e kota to e kota te. Soki ya solo ba bando banga nzamba ko boya pantalon e kota. Mais ba koti yango pona nini? Offrande sala nini? E kota. Biloko mosusu za biloko ya temps esili. Ata bogangi bolobi bo mona efete. Amen. Siko bato molimo babaya koyesa ba kimia temps wana esili botika tika pantalon. Amen. Amen. Bato molimo. Mais awa nano ezokota te. Pantalon et vanda nano. Soki molimo alobi ekota tokoyesa bino ke molimo elobi esala ni. Mais d'abord alobi ezala nano. Mais esprit na yo eza ya mwasi te ya mobali. Mama Jean bongo te. Losambo na yo eza na makoki ya kosauver Congo. Loba amen. Amen. Nga déjà ndenge nazana bino boy. Vraiment nga na kobanga nini. Pona butu ata na lala ina bondela gite. Ma fleur na losambo na ya tsaki ngai. Sauveur Blandine na tsaki ngai. Rachidi a tsaki ngai malgré linga kwanga mingi. Ma sœur Niclette a tsenga, mama Jeanne a tsenga, Emmanuel Mikolo a kimi mingi ayo mona na lelo a tsenga na prière. Ba John Barachidi ba Deo, tout le monde ma jeune. Est-ce que vraiment pendant ndoki ko ya longa ngai? To ba kisi ya banganga Congo elonga ngai? Non. Bande ko banga kisi tozane lombe.
po bomonaka te. Amen. Lobi ntango bozokende natindi balion. Lobi tozalaki awa alebi bokende bozala 3 liboso ya bandeko ainsi de l'esprit mpe na nsima boketika bango ntina ndako bolala na bango pongi bakoya kozonga lelo na minuit ndenge bokendaki wana nani alotaki ndoto babeti ye na yango yo mpenza so yelinga ndoto babeti yo sina kobeta oli na bakisi yo mpe kobeta. Amen. Yo koyela nga ndoto ya babeti yo te Yo kaka ndo beti. matete ayo papa kuna bapuku na ndako puku na lali te insomnie bapuku batondi eso yo lamuki pesa ordre te loba baniao boya malgré baniao mikolo bakoma kopere na ba sorcier sorcier akoya penza na ndako na bina yepsi niao kokanga ta puku te kokanga puku te bapuku balia bango na ndako. Oui. Boyebi te botala niao mais en communication avec les sorciers. O mona na dopa bwana niao mais bapuku baodenda bosala défilé. O kala soki bozwi niao ka solo niao bapuku Akimi mungongo kaka. négociation yona ekomi ya ba dialogue bata pouvoir basala ekomi ya bapuku na bando na vero puku azoki malisosi akima lisusu po so olingi ekima loba na yebi ke bapuku ya normal bazalaka bapuku pe ya molili bazalaka mais oyo ya molili oyo awa terrain na bino te ndako na ngai comme acide brite comme endosite Amen. corps étranger nyonso sala ye mosala mama kolala lobi okomo luka puku wana Azati. soki komoni ezali Justin soki nani okomo luka ye puku wana azati. Amen. Bon pourvoir na besoin ya basantu musala makasi tozana ngo to wana tandi lisusu teke na vanda na okanisa na kolia nini na okanisa lipa rien na musala moko makasi eleki misala nyonso bato bazosala na se na monde tozobunda na bapuissance tokolukaka lipa te kesi na biso ekozala vidi te boza bato te boye biso toza bato te ke offrande nini yo moko oyebi ke soki naza nango nazotya ata moment offrande te mpona ke etika 100 francs parce que biso tokozanga eloko kolia te nakoyamba journaliste yawa eloko kopesa ye eza te nakoma osimbasimba ondire boza te nakovanda boye natindi bano bokenda na sere wana defisa biso mwa 5000 topesa journaliste mais soki totyaki ata 1000 francs tokopesa journaliste quelque chose tokozanga eloko te. Amen. Ma fleur tangela biso 14 na kende noki pour expliquer bien. Bénissez ceux qui vous persécutent. Bénissez et ne maudissez pas. Alléluia. Amen. Bolanda na expliquer bino. Grâce à te yaki yango bien te. Balobi bo bénir bato bazo nyokola bino pe bo salani. Bo Balobi nini? Bénissez ceux qui vous persécutent. Bénissez et ne maudissez pas. Wana grâce. Kolakela mabete. Wana grâce. Biloko ekomisi Congo pauvre yangowa. Et matisi ba Belge. Ba terroriste ba ye na Belgique. Ba kena mikolo ba na Espagne. Ni États-Unis ba kota kape. Oyo ya Ben Laden na ba George Bush na kati. Na lubango kala na explica bino. Ndenge ni ba pouvoir ba pays développés ba sacrifier ka bato na bango. Ba appliquer haute puissance ba kota na kati ya banzoto ba terroriste ba attaquer pour ba bimake ba terroriste. Ba utiliser ka démon moko élevé na sens que soza faible esprit ba ye ba lati oke o sali crime bango ba sacrifier. France a uta ko sacrifier ba toné kala ta watina ba terrain. Brésil na ba match pe ya sacrifier yaki. Mais ya Afrique nde bazalaka lokola ya kindoka Afrique
ezali encore koloba papa moko encore na ya vis-à-vis donc bakoboma vis-à-vis mais bango bakoma na niveau moko likolo donc bakosacrifier bato na bango moyen bocible ezati mais ntango kaka mutu akoti attaqué na Allemagne a disposé la police armée baluka mutu wana, n'est-ce pas? Kasi na Allemagne Bible ezate, na Belgique Bible ezate, na Rome Bible ezate. Siko tango mutu aye attaqué oyebi esprit azo yebisanga likambo, esprit azo yebisanga likambo ekozala ndenge wana naloba ngo nano boyebi Jean-Paul II, pape Jean-Paul II azali pape moko ayebaki ba vérité mingi ya makambo nazoloba et il était prêt à dévoiler. Mais ba déontologie na bango ba réunion se multipliaki alors et permetaki ta salani abimsa et pape moko alingaki ba africain mingi wana nga monolo nazala ina yete mais esprit azoloba nde pape babeta yi masasi za nani Jean-Paul boye ba cause babeta yi masasi vérité ya Yesu moto boyoki ngai wana naoloba ngo na compte ya Kristo. Pape moko akutaki kodémissionner awa bapape ntango baza kuna na trône wana mpo bango nde bakunda évangile ya vérité ya Kristo. Soki baesprit elauki kuna bayebisa bango vérité ebima vérité ntango akosala baréunion tobimisaka vérité oyo sango etamboli ameli alors kovanda na boyi baproblème tika nasala nini nabima na ngai botikala kocontinue mbindo na bino. Comme Martin Luther King ya protestant azalaki pe évêque kuna abima na koyeba makambo boyoki ngai. Bénissez ceux qui vous persécutent. Ba pasteur baye ba lobi po na mboka tozo bénir batoyo bazo persécuter biso. Or na kati ya bénédiction il y a une longue vie, n'est-ce pas? Kabila na kimbuta na mende bayokani bapesa bino pasi pendant non bapesa bino pasi na mandat na bango 5 ans pasi ebandi bino kolia pasi insécurité salaire ezate courant ezate nini ezate bapasteur baza banganga nzambe Bible lobi soki na se bokangi likolo pe ekangi aya lobi Kabila 10 ans bénédiction elanda yo kimbuta bénédiction sala nini kanyama bénédiction elanda yo bopamboli te sikoyo bénédiction bopamboli bato pour persécuter c'est bénissez ceux qui vous persécutent. Donc pasteur bon dimini bato mabe bon nyokolaka biso biso à notre tour to pambolaka bino mikolo na bino ekenda kaka liboso banani ba souffrir le temps de vengeance à lebi te obomi to modiri yo amen onyokoli peuple to sali nini to modiri yo alors nde to lobaki ke baza sous la malédiction mboka nyonso azokota makambo ya Kongo aza sous la malédiction alors to kwatake bango amen ma joli évangile za mabe makambo boyoka yango de godon die bongo to bongo te ata mutu anera ya wana o appareil o enregistrer est-ce que tokobanga tokobakise ko to caméra oyo zo akende ko lakisa tango akende ko lakisa ngo bayoki na butu pe bakolota ndoto lokola mwasi ya Pilate balanga kokota makambo te makambo to beza solo siko na butu tamba olota bongo na tongo ba okanganga te to eza ne loko mosu eza vérité makambo ko banga yango amen siko yo ba bénir mubutu 32 ans et ça les combien 32 ans banane banyokono
Peuple était. C'est quoi? Va bénir kaka. Attends vraiment. Bon, bénissez ceux qui vous persécutent. Nde ba français, nde mindele ba onyokola biso. Biso lokola biso ne mette ma bénédiction. To pambola bangote. Bazo évoluer. Biso to sala ni. Mais ceux qui t'ont changé le sang. Ah, Obama. Yo lo poso ya biso. Na pendant temps na yo yele sus konyokola biso. Ah, paralysé oza wapi. Posola nana ndeko Obama bisika zali. Bar! Ayoki voix paralysé aujourd'hui pour kota ki makambo ya mboka ko Congo. Na nzela no bato bakufaki. Hillary Clinton. Bisika vanda salika bo. Ba journée nini te makambo Congo pardon. Bo bimsa ba troupe na bino wapi na Congo. Tokozwa délivrance te. Bandeko tokozwa. Tokosala nini? Tokozwa. Nganga nyonso aza kosala ba mystique pona kwa faiblir ba congolais. Nganga wana kosilisa nete. Akosala nini? Azala indien, azala libanais, azala belge, azala Mustafa na Nigeria, azala na Congo Brazza, nkolo armée ya nkolo ko bete masasi. Armée ya nkolo ko sala ni? Ma Florence. Nde ndoki azana ndako azolia bino. Ndoki ya kangi musala ya papa. Moya ko futela ndako ezate. Mais na tour na yo lobi ke no nkola lobi na pambola yo. Donc o bénir sorcellerie. Okokufa. Ou bénir sorcellerie. Aïe bandeko non. Rendez-vous à la mort. Non. Tu seras. Vraiment bandeko nangai. Non. Et bongo sikoy. L'état sengaka ba pasteur ba yeba ko bénir. Et bongo l'état so kangi mutu alimbisaka ete pona nini. Oh. Il faut magistrat local ya mbongo. Il faut policier local ya mbongo. Ata conseil ba roulage ba pesa kate ba kangi ba la liboso ba pesa conseil. Ba ye na église limbisaka. Trouble désordre lokuta. Awa tokolimbisa nani? Mutu aza mwana na nzambe. Mais peut-être par ignorance aza konyokola yo. Parce que ça ne loko nzambe moya ko modire loko nzambe ezate. Ndeti na Yesu. Pete lo wangani ye. Yesu amodiri yete po abati le loko ya nani? Ya nzambe. Mais Yudas. We loko nzambe esilaki. Tango ya sali bêtise. Akomi telengano te. Kaina. Oya azalaki lisusu na loko na nzambe kati na yete banda bo mwana. Tango asimbi ya nzambe akomi vagabond te. Siko verso yo persécuter, bénir ceux qui vous persécutent. Et bon Seigneur, yo okomisaki kaye vagabond mitelengano ndenge ni eza lokola moto akenda kwa nganga simbi biloko atosi mibeko te abela aliboma te siko na tango kaye ayeko simba mwana na nzambe azwa liboma te lelo azana ba descendant te siko nzambe akomisa kaye mitelengano siko ba descendant na bango to tika bango basala fete Bako koma bafaze. bango pe basala nini Bafaze banda. banguna ya Congo bakoma mitelengano makamba ko sale simba te. Amen. Attaque la sonjate. Alléluia. Amen. Esprit ya kimbango ekebimela bango na bureau. Amen. Et tout na bango boyaka na nkamba ko sala peuple nanga bazo souffrir pona ni bokosa ko na kombo na ngai. Vraiment Jacques abimela Hérode. Vraiment le molota ko bimela yete. Non. Abimela bango. Amen. Alléluia. Amen. Nani mokonzi? Yesu. Ah kitoko me. Mise komi ya mikolo ma Florence. Totanga nani? Tanga mama. Kimpakezo ya ngai soki ya pembe yangu. Toki. Réjouissez-vous avec ceux qui se réjouissent. Boyoki? Pleurez avec ceux qui pleurent. Awa sikoyo na komi kokota na verset. Yoka verset ya ta de vengeance. Bo sepela na bato baza ko sepela. C'est-à-dire quoi? Tozala na même sentiment. To partager pasi na biso na bana na Nzambe. Ba depito bazoluka ko bonga ya Congo, to ko soutenir bango, to ko prier pour na bango longue vie. Yo yazo boma Congo. Ngana ke pese longue vie nga moto na Nzambe. Na pesa ye longue vie ndenge ni. To boy. To sali nini? To boy. Réjouissez avec ceux qui se réjouissent, pleurez avec ceux qui pleurent.
Amen. Amen. Ma fleur, twende. Ayez les mêmes sentiments envers les uns aux autres. Oui. N'aspirez pas à ce qui est élevé, mais laissez-vous attirer par ce qui est humble. Ne soyez point sage à votre propre yeux. Alléluia. À vos propres C'est-à-dire, yeux. Tomi Kitissa. Tout ça, la nine. C'est pourquoi batalo lendo nyonso bomona na religion na pouvoir. Lobby boko kamwa die. Boko mona bangote. Boko mona paste. Bozo kanzanet ba longi. Ndani akolonga nzambe. Yo sio moni sika nzambe yeshuwe. Ba kolon ba belge ba renyawa na fin de compte ba salani. Ba kenda. Turo yo ezali histoire na monde. Histoire ya makasi yo bako koma na monde yango yo ya mboko yo. Histoire ya temps de vengeance. Vengeance, si marteau, mbeli, fleuve, océan, volcan, banzoi, des messages à temps de vengeance. On ne se moque pas de Dieu. Moïse abundaki na Pharaon. Alonga ito alonga ite. Alongaki. David na Goliath. Alonga ito alonga ite. Alongaki. Mais bakosa ibino ke David azali koko na bango. Lelo histoire yebani. Koko na biso. Lokola David alongaki. Charles akoki kozanga kolonga. Et bon taille na zana ngo eza taille ya Goliath ya David. Na David. Amen. Makato. Bongo te. Yo si omona David a échoué. Soki mokete. Ata ndambo te. Si biso monyo to vande ato ana taille ya David. Tuna bataille ya David. Ezali bataille ya victoire. Amen. Ezali bataille ya victoire. Ah ma fleur, miso ekomi ya bampaka. Toki. Ne rendez à personne le mal pour le mal. Boyoka. Recherchez ce qui est bien devant tous les hommes. Alléluia. Amen. Ne rendez à personne le mal pour le mal. Kozongisa te na obongisa verso yo. Kosala te mwana na nzambe mabe. Pasteur na yo ateyaka yo. Babendi yo ke omoni mateya zote. Topeso mbongo. Topeso boye. Chela moloto poisson. Topeso mbongo kende kochama nduki na biro ya kutino. Topeso mbongo loba ke papa Charles asali boy. La Bible dit ne rendez pas le mal. Kozongi sa mabete na oya yo. Pas le mal pour le mal. Non. Nzambe azali Ananias na Safir. Ba kosi. Eza mabete. Bon bakufaki. Le mal eke na le mal te. Maintenant comment batango babando bongisa ba verso pona konyokola ba. Kuna balobi que c'est qu'un homme aura semé, il les moissonnera. Le salaire du péché, c'est la mort. Oyo l'État salaka. Au katimut, l'État kangiyote. Tango chona bolo ka pinir yote. Et comme na tour ya nzambe ba sali ba pinir bato mabe na sena mo. Ne rendez pas le mal pour le mal. Ete. Linge loba bana na nzambe entre vous bo sala na mabe te. Peuple congolais entre vous bo sala na mabe te. To sala na mabe te. Yo bamboka babanga kandenge ni. Lance roquette ko uta braza kan isote ko koya wa congolais akufi. Awa pe balobi biso pe to za na armée. Lance roquette pe sali retour. Brazzaville ko na pe sali nini. Bako banga na te. C'est comme une négociation. Mobutu bako banga. Tantan. De biloko Mobutu, de biloko Mosé. Oui. Mais ceux qui ont besoin attaquer bino ba ko na bino ba occuper te baza complice. Bien sûr. Est-ce que na bombel bino vérité? Oui. Baza ko Complice. Die oyoka biloko. Non, noté papa. Toké maman. S'il est possible, S'il est possible, autant que cela dépend de vous, soyez en paix avec tous les hommes. Vraiment place au bakomi c'est pas bien. Alobi ma Florence et dépendre na yo. Ce que monde que na kozala bien na ndoki yo. Et dépendre na yo. Jamais. Moninga na yo. Hein? Obenje na ndako. Opesi ya kolia. Opesi ya komela. Akomi ko finela papa Joseph Misu. Sikoyo balobi ezo dépendre na yo mama Florence. Yo kolinga bavanda wana. Ote makomi elobi yo kobotolo mobali. Ima. Akobotola yo papa ya bana. Papa bana est parti. Alors comme na l'église ko lukaka ba prière. Au lieu za la prudent. Yo zo luka okende ko lukaka ba prière.
zala prudent. Namoni yo malamu te modèle ya miso wana. Ndende kotoza baninga pour éviter les problèmes les pires. Bon allez. Libanda. Bon allez. Est-ce que ça péché? Jamais. Bozala kana courage. Parce que ça dépend de moi. Mundele okena ndako na ye eloko kolia ezate azui journal apesio la vandi kuno bandi kolia mais wasoki na sali yango rasidi akopana nga sangu mboka mobili kenoko makambo asali biso mundele azana courage. Alléluia. Amen. Kola pambola bien. Amen. Esili te. Bokanza ke esili. Tozo sili sana message le la vengeance. Mama Tanga. Ne vous vengez point vous-même, bien-aimés. Yoka, ne vous vengez point vous-même, bien-aimés. Mais laissez agir la colère, car il est écrit, à moi la vengeance, à moi la rétribution, dit le Seigneur. Bandeko kimia. Qui? Kimia. Okoyoka mutu moko religion bengi papa Charles. Yo lobi, yo messager attend de vengeance. Bible loba, à moi la vengeance, à moi la rétribution. Expliquez kas makambo lobi azoko ka ko expliquer te. Azaka na souci ngana sala nini? N'expliquer. Siko balanda nazo pesa bango explication. Oui. Bino bosi bomona Nzambe depuis abandi makambo na ye en tant que Nzambe na sena moyo. Akende ko bunda bitumba na ba Philistin akenda na ndenga molimo pamba ndebo ko yeba ye na bomoto. David alobi na ye liboso na yo Goliath au nom de qui? De Yahweh Nzambe ya mapinga oyo ya bato mwendo bongo te. C'est-à-dire que eza la loi, eza la grâce, eza la vengeance Nzambe akokokisa yango na nzela ya mutu oyo ye aponi. Que signifie à moi la vengeance, à moi la rétribution? C'est-à-dire que soki nga Nzambe mutu na fongola ki porte wana, ngape mutu nakokanga yango. Amen. Soki na fongola ki yango na nzela ya mutu, nakokanga yango pe na nzela ya nani? Ya mutu. Loi yaki na Moïse, mutu te. Sikoyo grâce eziye na Yesu. Aya lata ki nzoto te. Sikoyo vengeance bango balinge ya na modèle ni. À moi la vengeance pour na bango elinge ya na modèle ni. Mystique ya Nzambe ya makasi komona na sena Moïse aliloba. Et na ba créature na ye oyo utiliser ka mingi pour monde sa makambo na monde physique ça mutu. Ne vous vengez pas. Ne vous vengez pas vous-même elinge lobanini. Ko sala likambo na bo mutu te. Associer esprit. Yoka voya mongongo par exemple. Mutu ya influencer yo. Ah, papa sal côté yo faut ezalazana bakisi. Ndenge pasteur wana lobaki. Papa sa côté yo akozala ndekwa kabila. Goma basimba kayete. Donc souci na ye basimba nani? Papa sa. Yo peut vérifier te, ou vérifier na Nzambe te okotika obandi mungu nani na pilipili. Tangu Nzambe akotuta ka mutu wana. Nayo. Na mutu. Na akolanda yo. Mais baye ko yebsa David ke tala ba Philistin à 2 mètres. Balimba boma yo. Zoba soda no ba kende ko bunda. David na moto mwindi. Na mwana Nzambe. Na kende ko bunda na bato sanke na yoka Nzambe makamangwe ko suka ndengeni ake éternel. Banguna baza 2 mètres. Olobi nini? Voyez lobi ko banga te telema kende ozobeta bango. Tango ke alongi to. Alongaki. Ne vous vengez pas vous-même veut dire seulement que ma Florence a un problème et yelio kozala mbango kajiro moko te fukama loba Seigneur makambo yo eza ndenge nini Seigneur na lingina sala bo Seigneur c'est ça lokola bokiti fofu jona ko ya te Nzambe na moni fofu bato malambi yango na maboko na yebe makambo eza na kati te makila na yepetola yango maloba na yezinga yango nyonso eza ya yote elongo nazolia fofu oyo no de la parole amen amen tango zoniat ata batiaki eloko ekozwa yo mais hap te alléluia amen mama jolie azolamoka alingi akende mosala yo yebi bato balalaki na garde makambo bongoselaki yo esprit tout cette puissant nakoke mosala te soki yo oza liboso na ngai te banzoi no baleka liboso eloko nyonso baprepare yo atake
ba tracteur no eleka liboso ba kombolela nga nzela tondisa makolo nanga na moto biseka na konyata esale nini epesa milanga ndo bimi ozokende ndo zokota ata bataki mbaso onyati mbaso eziki mimu nde nazawa banganga Kongo na ba pouvoir la Kongo elekelaka bango bakota balukanga na ba grand nganga moko kutu akoma avec bakenda bazwi bapesi bango image bobimisa na ntato botala nganga bete invocation boy na miroir na yekake pa nini biloko milange kota nganga na miso les esprits tozana bino bokomona bato bakoya kotémoignaka amen bokomona na ba policier bakoyebisa papa batinda biso to ya to sala accident 10 bakufa kanga na bikaki bokomona tozana kafumba na kabakata ya nzambe moko na zoepsa bino aleki nano bamona yete à moi la vengeance à moi la rétribution tant que vengeance est bêtise yangoy loba 7 fois venge-moi 7 fois esprit tout 7 puissant venge-moi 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 avenge yo amen avenge libota na yo amen avenge mboka na yo amen ba armée ya vengeance bazinga yo amen soki olali bango ba surveiller yo amen et rendre adresse na yo ambassade amen porte ya ndako na yo ba mona yango te amen monguna nyonso akoya na porte na ndako na yo soki asimbi porte akangama na courant amen au nom de l'esprit courant amen au nom de l'esprit fait amen au nom de l'esprit lumière amen au nom de l'esprit tout sept puissant amen on a clôturer le sambo na biso tokoloba na 7 fois la gloire et l'honneur la louange et l'adoration la puissance et la force à l'esprit mystique de cette puissance la gloire et l'honneur la louange et l'adoration la puissance et la force la gloire et l'honneur la louange et l'adoration la puissance et la force la gloire et l'honneur la louange et l'adoration la puissance et la force la gloire et l'honneur la louange et l'adoration la puissance et la force la gloire et l'honneur la louange et l'adoration la puissance et la force la gloire et l'honneur la louange et l'adoration la puissance et la force pour les siècles des siècles amen c'est à ma bouche. Amen. Amen. Kola pambola bino. Amen. Le bina tongo. Tunazala hapa. Tunazala wapi? Hapa na hivi. Tunazala hapa. Tunazala hapa bedi turubota hao. Wana na mona kwani? Aswahili. Tunazala. Ngasiko na che Lingala na Swahili. Tunazala hapa. Sisi tokobota hawa. Tokobota bana na nzana. Tunazala hapa. Tokozala hawa. Bongo to. Nzambe hapa mbola bino. Amen. Do oyebaka mwa Swahili. Lakisa kanganya. Nani mswa oyebaka? Ema. Yo oyebaka Nzambi. Bambola bandeko de gauche à droite. Je suis prêt pour sauver le Congo et toi? Je suis prêt pour sauver le Congo et toi? Je suis prêt pour sauver le Congo et toi? Pour l'amour du Congo, pas de regret. Alors, mokili comprendaka biso te. Amen. Mokonzi ya Nzambe ekoya ngongani. Wana bazoluka bayeba date koya po bayiba basala mabe soki bayebi ke ekoya lobi lelo atubela ndenge bokenda na basango.